Mais nde après matinée toyei kocomprendre ke Gentiny Ngobila est un aventurier. Ozolanda mama, parce que na kati ya parti politique na ye balobi ke anomi et le bourgmestre de Lemba ebele bien du PPRD bapermite ye po ete akende Masina. Na Masina ke oloba nini? Je suis permité de Lemba à Masina. Il est du PPRD. Au lieu de condamner Gentiny parce que asali politique mabe, peuple congolais, quel est le problème? Balukaki basimbisa UDPS touche, balingaki baloba ke UDPS atanga mibeko te. Mais c'est Gentiny Ngobila, UDPS ayebi constitution plus que toi. Tu n'as rien à prendre au cadre de l'UDPS, même à notre secrétaire Augustin Kabuya. Mais mwana mboka. Soki eza na likambo ya kokanga, qui on peut arrêter? C'est Gentiny Ngobila, c'est Gentiny Ngobila. Donc peuple congolais, rassurez-vous, ezalaki bacomédie politique. Soki akokanisaki akosakana na UDPS, akosakana na UDPS. UDPS eza na bato bakemba na politique, aza na maboko ya makila. Et na régime ya Félix Tshisekedi, il ne veut jamais travailler na bato baa batueur, na bato oyo baza bavioleur, na bato oyo baza bavoleur ya denier public. Ozolanda mama? Nde na yango wana omonaki président République aretarde moke, ayebisi Ilunga kende korecommencer. Et plus loin encore, le président de la République avait besoin de la représentativité de la femme congolaise na kati ya gouvernement. Mais chaque parti politique, chaque regroupement politique ya FCC baprésente kaka bamiyibi ya kala, et président azala na choix te ya korejeter et corriger avec les briques rouges. Eloko wana bana mboka bazoboya yango ya bilongi ya kala wana. Mais yango wana kasi, et plus ezobima te, eza kaka na intérêt ya peuple congolais. Peuple congolais, s'il y a des gens que vous pouvez faire de confiance, il y a des citoyens congolais que vous pouvez faire de confiance, Félix Tshisekedi est le numéro 1. Parce que tous les politiciens congolais, toyebi mes gestion na bango. En commençant de Jean-Pierre Bemba jusqu'au plus petit Martin Fayulu. Toyebi mes gestion na bango. Est-ce que Jean-Pierre Bemba peut apprendre le peuple congolais la gestion? Lui qui était le vice-président de la République, en charge de l'économie et finances. Bino mo boyebi degré nini atikaki économie. Muzito ne peut pas prendre l'UDPS la gestion parce qu'il était premier ministre nommé par Joseph Kabila. Et si aujourd'hui le pays est dans le chaos, Muzito fit parmi les nombres de personnes qui ont détruit ce pays. Qui encore? Martin Fayulu, pendant que la gratuité de l'enseignement est constitutionnelle. Il était député provincial de 2006 et en 2011, il devient député national. Quelle loi il a voté à l'intérêt des parents? Non. Toyebi gestion na bango. Yango wana na jamais ma tête à couper pour vous prouver que non, Félix Tshisekedi est le dernier cartouche pour ces changements. Nde tozolokota papier elenge ya Kongo, Glodi Diasika, la mignonne. Hey! La mignonne. Eh, Tracy Mbelenga pro. Eh, Tracy Mbelenga bro kaka. C'est un concept pour vraiment apprendre à chouchouter votre peau. La peau a besoin de la communication. La peau, elle n'a pas besoin d'être négligée. Chez Grâce Beauté Cosmétique Paris, nous travaillons pour la restauration de la peau. Nous sommes là, on confectionne des produits cosmétiques pour la peau mate, la peau métisse, pour les enfants, pour les hommes, pour les femmes, aussi pour les femmes enceintes. Quand vous arrivez chez Grâce Beauté Cosmétique Paris, posez vos bagages. On s'occupe de tout, on s'occupe de la restauration, on s'occupe de comment vous allez communiquer avec votre peau en toute sérénité. Ah, une plante verte d'Amazonia. Si vous avez des soucis de votre peau, vous voulez une meilleure retraite pour votre peau, vous voulez avoir le langage de la peau, venez chez Grâce Beauté Cosmétique Paris. N'hésitez pas, contactez-nous sur notre WhatsApp au 0033 6 23 22 73. Toute l'équipe Grâce Beauté seront à votre service. Très chers internautes, bienvenue à tous de partout. Bisika nyonso bozolanda biso na Paris, na Bruxelles, na Chypre, na États-Unis, vraiment boza ebele ba bolandaka biso Elengi ya Congo, chaîne à référence, la chaîne éducationnelle. Toujours toza wana mpona koinformer bino, mpona kotenir bino compagnie à tout moment. Tozalaka wana kolukela bino ba vraies informations, hein? Biso micro na biso topesaka yango pa n'importe qui te. Alors topesaka bino ba information ezalaka vérifiable mpe oyo ezalaka vrai, toujours dans le cadre de vous informer. Aujourd'hui nasepeli su tobeta masolo na mwana mboka oyo bolingaka mingi, oyo bino nyonso boyebi, Chole. Avec lui, nous allons parler, n'est-ce pas? Nous allons balayer les actualités de la République démocratique du Congo, hein? Tokotoucher quelques points, quelques sujets sensibles, pardon. Tokotoucher yango tout au long ya émission na biso mpe bokozwa biyano na bino na baquestion mpe na bapréoccupation na bino nyonso oyo ezodéranger bino. Sans plus tarder, je m'en vais déjà saluer mon invité. Bonjour. Mwana mboka Shole. Bonjour mama journaliste, bonjour bandeko nyonso bacongolais bokolandaka biso sikoyo. Toza na kati ya siège, boza na kati ya libanda ya mboka, na États-Unis, partout en Afrique, même na Beni, na Minembwe, makambo ya Congo ezotongisa bino. Toza dispo ya korépondre na baquestion nyonso, mais conformément pour respecter la constitution et respecter le peuple congolais. Alors, merci. Kaka ndenge bouti kolanda, oyo eza mwana mboka Shole. Vraiment na ye tokobeta vraiment masolo malembe malembe. Na sur lelo, Shole, kozala shosho te, hein? Te, lelo na chaud te, nazalaka chaud soki namoni omona Nzambe. Ntango asali mokili, mama journaliste, atie mutu, alobi ke oza mutu, yo nde ozwa banyama, opesa bango nkombo. Lelo soki tobengaka lion, mpo nde mutu apesaki nkombo ya lion. Mais problème nini nalingi naloba par là? Mpo na kolobaka no mutu ntango abungisi principe, parce que mutu nyonso, nous sommes censés à marcher en respectant les lois de la République. So ozomona moto akorespecte su mibeko ya mboka te, il devient un homme animal. Alors un homme animal, il faut répondre na forme barépondre ba homme animal mpona koredresser. C'est ça le problème. Voilà, ndenge kaka bozolanda vraiment biso, sans plus tarder tokota dans les vifs ya baactualité oyo ezoleka na kati ya mboka na biso. Mwana mboka Shole, tomonaki le gouverneur abimisaki arrêté oyo vraiment tozotia yango no entre guillemets, parce que l'arrêté a été démenti hier soir. Bandeko nyonso bazo courant na yango, bamonaki bato bafete, babourgmestre, permutation esalami, bafete, bapoudre esopami. Mais tomoni lobi koyoka ke le dircab ya Gentini Ngobila, pardon, a démentir likambo yango. Vraiment esali pasi, eza non respect ya bacongolais. Vraiment makambo on dirait ezocontinue kaka, eza vraiment nini? Mama, oyebi ke peuple congolais, nazalaka soki nazoloba, bozolela, bolobi ke abe Shole, abe Shole. Tala makambo ngo nga nayebisa bino yango oyo. Monsieur Gentini Ngobila, na kati ya cabinet na ye en tant que gouverneur ya province, azali na baservice ya renseignement, azali na armée. Commandant de la ville, patron na ye numéro 1, c'est le gouverneur de la ville. L'inspecteur provincial ou le commissaire provincial de la police, patron na ye numéro 1, c'est le gouverneur de la ville. Le directeur provincial de l'Agence nationale de renseignement, oyo tobenga ANR, aza na service ya gouverneur. Le directeur provincial ya Direction générale de migration, parce que eza moko ya baservice ya sécurité, azali na kati ya obédience ya gouverneur ya ville. Mais comment c'est possible, information ebandi kocirculer le samedi, les avant-midi? Où était le service de renseignement proche du gouverneur? Où était le service de migration proche du gouverneur? Où était le commissariat provincial de la police proche du gouverneur? Où était le commandant provincial de l'armée proche du gouverneur? Ce sont des comédies. Ekobosana te ke peuple congolais, Kabila aleli butu moi pendant 18 ans régime na ye, koloba ete naluka 15 personnes na bacollaborateur. Azwa ata 15 personnes moko te. Bango nyonso aza kotraite bango, bao bokobengaka baprofesseur, Kabila atraita bango bamauvais collaborateur, parce que ye moko aluka 15, azwa te. Voilà un autre comédie oyo mais Gentini Ngobila alingi amemela peuple congolais. C'est le non-respect. Comment est-ce qu'on peut appeler Gentini Ngobila et moto azobima mpo adémentir information? C'est son directeur de cabinet à la place du ministère provincial de l'Intérieur. Maintenant, quel est le rôle du ministère de l'Intérieur, qui est le patron de toutes les bourgmestres conformément à la constitution? C'est le ministre de l'Intérieur. Mais mwana mboka Shole, mais bino mpe awa na kati ya parti UDPS, toza mpe na bilili na bino ya samedi oyo monsieur Augustin Kabuya, le CG du parti, a présentaki babourgmestre ya commune. Bobimisaki bourgmestre ya commune ya Selembao. Est ce que bozalaki informé te? Non, problème eza nini, peuple congolais? Matinée ya UDPS ya samedi, mama journaliste, na mwana Nzambe na okoso te, ezalaki convoqué te pour présenter le bourgmestre, mais ezalaki convoqué pour présenter au peuple congolais la situation générale de la République démocratique du Congo. Tolinga tolobela peuple congolais makambo ya gouvernement, tolinga toorganiser comment redynamiser notre parti. Ce n'était pas pour présenter les bourgmestres. Et à notre grande surprise, tomoni mbala moko ndeko Jacob, tomoni ndeko Doris na oyo ya Selembao baye kokita na mabele na bapoudre. Batie bango na famille na bango. Eza bacombattants UDPS te. Batie bango na bafamille na bango, koloba ete tolandi na Top Congo, tolandi na RTNC, tozali nommé lokola babourgmestre. Lokola ezalaki à pied levé ya matinée, on n'avait pas le choix, nde batalisi bango. Mais après les matinée politique, toye koloba qui a nommé, parce que le président de la République n'est pas là. Est-ce que selon la constitution, le gouverneur a des compétences à nommer un bourgmestre? Je dis non. Il n'a pas de compétence de nommer un bourgmestre. La nomination des bourgmestres et des administrateurs du territoire se fait sur proposition du ministre de l'Intérieur à l'exécutif national. Nde ere toye kosala analyse wana, bacomprendre ke UDPS abandi kodénoncer. Nde na yango wana omoni Gentiny Ngobila atindi directeur ya cabinet na ye. Ce n'est pas gentil, ça c'est le non-respect du peuple congolais. Mais c'est gentil avec des massacres que vous avez commis na niveau ya Mai Ndombe na Yumbi et botie conflit entre deux ethnies po ete baélection akuna esali te. Et cette comédie là, olingi omema yango ti na kati ya Kinshasa. Mwana mboka Shole, vraiment olobi ke non, actualité to mpe likambo wana ya konommer to ya kopermettre babourgmestre ebimaki déjà à la veille ya vendredi le soir. Ebimaki déjà, toyokaki déjà mwa banungunungu wana, mais c'est le samedi nde toyokaki, tokomaki komona bato na bapoudre, bato bazofêter. Et pendant tout ce temps là, le CG n'était pas informé parce que arrêté wana, ndeko ya le quoi, le dircab ya Gentiny Ngobila lobi eza na date te, eza na RT, eza na signature te. Pensez-vous vraiment que le CG n'était pas informé? Pourquoi vous condamnez le CG au lieu de condamner Gentiny Ngobila qui a des services de renseignement proches de lui? Pourquoi? C'est Kabouya est le secrétaire général de l'UDPS. Quelle infraction Kabouya a commise par là? Mais c'est lui qui a commis l'infraction, c'est Gentiny Ngobila. Parce qu'il y a des services. En tant que journaliste, meilleur journaliste d'investigation, ebimaki vendredi. Mais pourquoi pas démentir le samedi? Il faut patienter. Oyebi que même si na siège ya PPRD, basalaka matinée. Bafête esalamaki d'ailleurs na baparti nyonso, je vous informe, na baparti nyonso, ezala parti ya Gentiny Ngobila, PPRD, fête ezalaki, bapoudre. Sauf UDPS esalaki fête te. Sauf na UDPS tosalaki fête te, mais tozalaki na matinée eye kose coïncider nomination ya babourgmestre na matinée politique ya UDPS. E mbala moko tomoni trois personnes bacombattants ya UDPS na bapoudre na mutu, bawuti nango na bandako na bango, koloba ete nous étions nommés. E moyen to néglige bango ezalaki te. Tozwi yango entre parenthèses. Mais nde après matinée toyei kocomprendre ke Gentiny Ngobila est un aventurier. Ozolanda mama, parce que na kati ya parti politique na ye balobi ke anommé et le bourgmestre de Lemba est bel et bien du PPRD, bapermite ye po ete akende Masina. Na Masina ke oloba nini? Je suis permité de Lemba à Masina. Il est du PPRD. Au lieu de condamner Gentiny parce que asali politique mabe peuple congolais, quel est le problème? Balukaki basimbisa UDPS touche, balingaki baloba ke UDPS atanga mibeko te. Mais c'est Gentiny Ngobila, UDPS ayebi constitution plus que toi. Tu n'as rien à prendre au cadre de l'UDPS, même à notre secrétaire Augustin Kabouya. Mais mwana mboka. Soki eza na likambo ya kokanga, qui on peut arrêter? C'est Gentiny Ngobila, c'est Gentiny Ngobila. Donc peuple congolais, rassurez-vous, ezalaki bacomédie politique. Soki akokanisaka akosakana na UDPS, akosakana na UDPS. UDPS eza na bato bakemba na politique. Mais tolandi mpe dircab ya Gentiny Ngobila alobi ayebi arrêté wana te, asignaki mpe arrêté wana te, mais mutu oyo asali je wana, apparemment bazolandela ye déjà, il faut baretrouver ye. Mpo na yo koloba nini na likambo wana? Ba, mama, toza na yo awa. Jour bakoretrouver mutu wana, oya koluka nga. Baretrouver mutu wana te, parce que eza comédie esalemi na kati ya PPRD pour blaguer avec le peuple congolais. Bakolukele wapi? Depuis vendredi aza na baservice ya renseignement, information eleki même na Top Congo. Soki baza bato moko ke baza na mposa kokanga bato, on doit commencer à arrêter qui? Les journalistes qui a publié. Il y a plusieurs journalistes qui ont publié arrêté ya gouverneur, nommer le bourgmestre. Commencez d'abord à arrêter les journalistes, après bajournaliste bakodénoncer nani oyo apesaki bango ndingisa kopublier. C'est clair. Oyo bokokosaka, tozoluka tokanga moto wana, bakangi ba mama. Toza na o mikolo ekoleka, bambula ekoleka, bakanga ye te, parce que eza comédie esalemi na kati ya kinga kati. Comprenez, chers internautes, que c'est un sujet très sensible. Nde bomoni mwana mboka Shole azoloba ngo vraiment na ba énergie nyonso. Mais tokita mwa muke, gouvernement, sorti à gouvernement, jusque là le peuple toujours en attente. Tomonaki morsure refoulée par le président de la République suite abimisaki ba raison na ye, la parité, renouvellement de génération na kati ya formation ya gouvernement oyo ya Ilunga Ilukamba. Maloba no ekozala nini? Parce que bana mboka baza na posa gouvernement ebima. Il y a de cela 8 mois déjà que l'investiture ya président de la République akotaki déjà, makambo ezokende te, nyonso eza par terre. Oui, nyonso eza par terre te. Yo omoni batransco te, yo ozomona misala basota moto te, yo ozomona babateau de pêche te. Depuis yo obotama, omona déjà na territoire ya Idiofa macadam ekoti. Makadama eza awa titika babobeta 16 heures du temps. Donc makambo ezo avance te, makambo ezokende. Mais quel est le problème? Du fait que toza na système ya régime moko hybride, peuple congolais, ça bascule au président de la République s'il a obtenu la majorité parlementaire. Mais pour le cas actuel, le président n'a pas obtenu la majorité parlementaire. Il faut aller négocier. Mais bato ake konégocier na bango la majorité, baza na maboko ya makila. Et na régime ya Félix Tshisekedi, il ne veut jamais travailler na bato baa batueurs, na bato oyo baza bavioleurs, na bato oyo baza bavoleurs ya deniers publics. Ozolanda mama nde na yango wana omonaki président République aretarde moke, ayebisi Ilunga kende korecommencer. Et plus loin encore, le président de la République avait besoin de la représentativité de la femme congolaise na kati ya gouvernement. Mais chaque parti politique, chaque regroupement politique ya FCC baprésente kaka bamiyibi ya kala, et président azala na choix te ya korejeter et corriger avec les briques rouges. Eloko wana bana mboka bazoboya yango ya bilongi ya kala wana. Mais yango wana kasi, et plus ezobima te, eza kaka na intérêt ya peuple congolais. Peuple congolais, s'il y a des gens que vous pouvez faire de confiance, il y a des citoyens congolais que vous pouvez faire de confiance, Félix Tshisekedi est le numéro 1. Parce que tous les politiciens congolais, toyebi mais gestion na bango. En commençant de Jean-Pierre Bemba jusqu'au plus petit Martin Fayulu. Toyebi mais gestion na bango. Est-ce que Jean-Pierre Bemba peut apprendre le peuple congolais la gestion? Lui qui était le vice-président de la République, en charge de l'économie et finances. Bino mo boyebi degré nini atikaki économie. Muzito ne peut pas prendre l'UDPS la gestion parce qu'il était premier ministre nommé par Joseph Kabila. Et si aujourd'hui le pays est dans le chaos, Muzito fit parmi les nombres de personnes qui ont détruit ce pays. Qui encore? Martin Fayulu, pendant que la gratuité de l'enseignement est constitutionnelle. Il était député provincial de 2006 et en 2011, il devient député national. Quelle loi il a voté à l'intérêt des parents? Non. Toyebi gestion na bango. Yango wana na jamais ma tête à couper pour vous prouver que non, Félix Tshisekedi est le dernier cartouche pour ces changements. Soki Félix Tshisekedi amemi changement na kati ya mboka oyo te, c'est-à-dire Nzambe asala Kongo mpo banyokwama. La rentrée scolaire s'annonce déjà, mwana mboka Chole. Tomonaki na baprogramme ya président de la République que cette année scolarité ya bana, makambo tout ekozala gratuit, mais jusque là tozomona eloko moko te. Fourniture ezotekama na école, ba cahier de communication, batenue ya gymnastique, babakisi babiloko ebele ezotekama na école. En tout cas baparent bazolela vraiment. Côté wana toboyi kovivre lisusu barêve, toboyi tocontinue kovivre na badiscours. Cette fois-ci peuple congolais aza mposa discours réalité, bavivre réalité. Mpona likambo wana scolarité, okoloba nini? Scolarité peuple congolais eza bel et bien gratuite, mais de l'école primaire. Félix Tshisekedi ya moto ya badiscours te. Oyebi Rositi Manga na Lemba akufaki mpo na décrispation politique. Lelo décrispation politique esalemi, Jean Moïse Katumbi aza na Kinshasa, Jean Pierre Bemba aza na Kinshasa, Mbusa Nyamwisi aza na Kinshasa. Quand Félix Tshisekedi promet en qualité du chef de l'État, il le réalise. Apromettre bato basota moto otambola Kinshasa, basota moto ezosalema. Apromettre bato na domaine ya 100 jours ete bokomona batransco VIP eza awa. Apromettre bato, alobi ke Kinshasa babanda kocirculer na batrain. Train ekomi déjà, mosusu eza na nzela ekoya. Félix aza discours, aza bon diseur te, mais aza nde bon faiseur. Makambo nyonso alobaka, akokisaka yango. Gratuité ya enseignement, mama journaliste, le président de la République a convoqué des experts internationaux et nationaux mpona koyeba ndenge nini gratuité ya enseignement ya école primaire ekosalema. Déjà nyonso eza sur terrain et président ya République azodéfendre yango na septembre awa. Donc mama, tinda mwana na kelasi. Soki omoni ke mwana azokende kelasi, préfet azocompliquer ye, biso toza wana, les soldats du peuple. Nous défendons la cause générale, nous défendons le peuple congolais. Tokokita ti na terrain korecadrer préfet wana en tant que citoyen congolais. Oui, ministère, pardon, en faveur de l'UNC. Bandeko baomituna, finalement UDPS aza na baministère nini? Parce que tomoni côté ya UNC baministère na bango, tomoni Régie des eaux, tomoni SNEL aza na ngambu kuna, même baréseau na ngambu kuna, voire même porte-parole ya gouvernement aobima na UNC. Les gens se demandent maintenant, UDPS aza wapi? Premièrement, peuple congolais, il faut pas se demander que UDPS aza wapi. Réponse ya mama journaliste, nazo répondre yango na deux hypothèses. Première hypothèse ya UDPS, UDPS a lutté non pour donner le travail seulement aux combattants. Bien sûr que bacombattants bakozwa misala, mais pas donner seulement du boulot aux combattants, mais au peuple congolais. Même yo ndenge oza wana mama, soki oza compétente na domaine na yo, Félix Tshisekedi peut être nommé comme ministre ya média ou porte-parole du gouvernement selon votre compétence. Preuve à l'appui, na kati ya UDPS il y a des compétents, il y a des juristes, il y a des économistes chevronnés. Mais Félix Tshisekedi ake koluka Fredi Matungulu po ete anommé administrateur général ya BAD. Ça pourquoi? Pour conserver l'unité nationale. Ozolanda, mama na nga. E na kati ya UDPS, boyebi ke UDPS aza na bacompétent. Qu'est ce que Félix Tshisekedi a fait? To lelo na même na gâteau ya UDPS oyo bato bakobengaka gâteau, na baposte ministériel ya UDPS lelo, par exemple, tosonge société civile kaka na 8 poste oyo toza nango, esengi tolongola moko, topesa société civile. So totobi ke totalaka UDPS, eboko docteur Muyembe, expertise na ekokende wapi? Il est citoyen congolais. Donc la lutte de l'UDPS est pour l'intérêt général. Eza ndenge moko na baparti politique mosusu. Boyebi te, baparti politique nyonso eza na Congo bazolutter mpo na baventre na bango mpe na bafamille biologique na bango. E kotala na baparti politique nyonso ya Congo, à l'exception de l'UDPS, bango nyonso bazotia kaka bamembre ya famille. Et c'est l'UDPS est en train de récompenser les citoyens congolais. Mabe eza mpe, mama, mabe eza mpe soki tolutter elobi yo ozwa mosala mabe. Malamu ekozala ozwa mosala, ocontinue na vision que moi je travaille non pas seulement pour ma famille, mais pour la République démocratique du Congo. C'est pourquoi j'interpelle tous les politiciens congolais. On vous nomme ministre, kokende koluka bato ya localité na bino te. Bosala communiqué ya kokumisa chef de l'État: biso bato ya Gungu, biso bato ya ressortissant boye, tosepeli na chef de l'État ndenge anommele biso mutu te. Vous devez faire beaucoup attention na sujet wana. Vous êtes nommé ministre, c'est au service national, c'est au service du peuple congolais et non à votre localité. Ça, j'interpelle les politiciens congolais. Alors, nous tendons déjà vers la fin, mwana mboka Chole. Vraiment, moi, maloba na yo par rapport ya likambo ezozwa bandeko na biso ya AFDC A, jusque là bazo retrouver place na bango te. Bayaki mpe na baconsultation koluka le premier ministre mpona kolandela bango oyo etali baplace na bango na kati ya gouvernement. Vraiment, est ce que baza na place? Bango mpe bakozwa place? Bazomérite vraiment kozwa place na au sein du gouvernement? Mama, limbisanga, nakotraite ndeko Bati comme un aventurier. Limbisanga vraiment na bapropos wana, parce que congolais na regrettaka mingi. Quand on parle de la majorité parlementaire, mama journaliste, ce n'est pas les plateformes, mais c'est un parti politique. Et na kati ya Congo, il n'y a aucun parti politique qui avait totalisé la majorité parlementaire. Le président de la République devrait nommer un informateur pour aller identifier la majorité parlementaire. Oyebi banani bampesha ye? Babati Lukwebo bampesha ye. Comment bake na Kinga kati na pokwa? Le président devrait nommer un informateur aujourd'hui, demain, et na pokwa ya demain wana tomoni Babati Lukwebo tout autour ya Joseph Kabila koyebisa président de la République: inutile d'aller nommer un informateur, nous nous restons soudés à travers notre autorité morale Joseph Kabila et tokopanzana te. Bimisaka premier ministre na kati ya FCC, parce que tokopanzana te, totikali soudé. Ata onommé no informateur, akokuta biso, akokangama. Alors pour éviter le chaos, pour éviter les troubles na mboka na biso, il faut nommer le premier ministre na kati ya bato baza majorité parlementaire. Et aujourd'hui, après avoir signé l'acte de fidélité à Kinga Kati, lelo azo réclamer poste ministériel. Aoréclame yango wapi? Akende na Kinga Kati, place asignaki acte ya fidélité, po ete bapesa poste ministériel. C'est clair. Pourquoi vous voulez blaguer le peuple avec le peuple congolais? Acte ya fidélité oyo asignaki na Kinga Kati, lelo esuki wapi? Donc mama journaliste, mpo na kolobaki non, la classe politique congolaise est malade, mais tokoluka médicament pour les traiter. Voilà, nous sommes arrivés à la fin de notre émission. Bandeko balandi, na bandi ke bolandi biso vraiment na bokebi nyonso du début jusqu'à la fin de notre émission. Moi na mboka Chole à répondre vraiment na ba question, na ba attente na bino. Je pense que place etikali ya bino bo comprendre, boyeba kojuge ndenge bokojuge, parce que moi, étant que journaliste, je suis toujours au milieu, je suis impartial. Eloko ya kobakisa eza te, eloko ya kolongola eza te. Non, mama journaliste, makambo bino bolobaki naza journaliste, naza au milieu, non, nasepela nango te. Journaliste reste impartial. Non. Donc vous, vous êtes journaliste et vous êtes aussi congolaise. Vous voyez, eh, boza bapanzi sango, bomoni place lokuta ezali na place vérité eza. Yo koloba vérité to koloba, okolozala kaka na milieu, okozala na milieu te. Il faut pas dire que je suis au milieu, il faut dire que je travaille, je fais mon travail conformément à la Constitution et à la vérité. C'est clair, il faut être vrai et non au milieu. Comprenez l'ambiance de l'émission. Boyebi mwana mboka Chole alobaka tellement makasi. Voilà, tokomi na biso déjà na suka. Un mot par rapport aujourd'hui, mot na yo ya suka, mwana mboka Chole. Pe mwa bambote. Mbote vraiment mama Angèle Mpumbu na Virginie, mama na nga respect, mama Vicky Beyambui. Nalingi bino ba mama na nga, je vous aime beaucoup. Mama Chantal Rogero, pourquoi? Parce que na kati ya programme ya président de la République, aza na posa ya représentativité nationale ya femme congolaise. E soki bino bamama bozalaka te, mbele biso babe Chole oyo toza te. Toza babeshole lelo parce que ezala mama moko abota biso. Respect na yo mama Angèle Mpumbu, respect na yo mama Vicky Mbuibeya, respect na yo mama Chantal Rogerio, boza ebele partout dans le monde, mama Georgette na Belgique, mama Martine, bambote na bino, on est ensemble, le pays est déjà délivré avec Félix Tshisekedi Tshilombo. L'avenir nous donnera raison. Bye bye. Merci na bino nyonso balandi ya Elengi ya Congo Télévision. En tout cas, bo continuer ko s'abonner, bo s'abonner, bo s'abonner ebele, bo s'abonner massivement na chaîne na bino. Bokozala jamais déçu, bokobanda kozwa ba actualité ndenge bozwaka ba actualité na bino vraiment ya solo, ya sûr, ya vrai, parce que biso tokitaka vraiment ntina kati ya source kopuisele bino mpena biloko ya solo, biloko oyo ya sika. Vraiment merci Gloire Diakese derrière les caméras. Merci pour le boulot, vraiment mosala ezoleka kitoko. D'ici là, portez-vous bien, à la prochaine. Nde tozolokota papier elenge ya Kongo, Glodidi ya sika, la mignonne, hey! La mignonne. Eh, Tracy Mbelenga bro. Eh, Tracy Mbelenga bro. Kata.